Kozongela maloba. Papa, basali na bino tosengi liloba mpe libondeli. Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Nkamba oye! Nkamba oye! Nkamba oye! Batambolisi oye! Batambolisi oye! Batambolisi oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Kusimba, Kumeka, Yandikele, O kombo ya tata ya mwana pe tata molimo mosantu ya kobakisa ezali te, pamba te ndenge bolobeli yango ete manso esi tokoti na ecole ya patience pe papa Simon Kimbangu Kiangani ye moko tata mokonzi ya bule esi asilisi manso kuna na kati na temple oyo ye apesi biso yango nde tokokende na yango, tokomema yango, tokotransmettre na bandimi liloba ete bapapa bango balobi ete batiki biso na kimia na kati na lingomba. Papa Mfuma Mbanza, Papa Dialunga na Kiangani. Tango Papa Diangenda atiki biso, azwi ebonga solo biso bambuta to lingomba na tango wana tozali mingi awa tosengaka bolimsi epai ya Papa Mfuma Mbanza, Papa Dialunga na Kiangani ete mwa ngonga oyo ezalaka tango Papa Diangenda atiki biso, Papa Mfuma Mbanza azwi ebonga, totambolaki to na biso bambuta na biso bandimi, totambusaki lingomba mutu na mutu na ndenge na ye, kasi ngonga moko eke toyaki kozongisa lingomba epai ya Papa Mfuma Mbanza, Papa Dialunga na Kiangani. Liloba na ye ete solo boye kozongisela nga lingomba, kasi mingi botiaki oyo ya bino ekotambusa lingomba, bolongoli oyo biso misato totiaki, totikaki, bolongoli mingi. Yango asengaka biso na kati na lingomba koloba ete na biso bambuta na bandimi, pamba te na bandimi mingi tokotambusaka ba mouvement, tokotambusaka ba association, totiaki ya biso moko oyo ndenge esengeli. Ndenge alobaka ete bolongola oyo bino bobakisi, bozongisa oyo bolongolaki. Toyebi likambo wana yango mpe kaka lelo Papa Simon Kimbangu Kiangani asali lokola esalemi yango azongisi biso merci kozonga na biso tokende na oyo tozwi sika oyo tobakisaki ya kobakisa biso moko tolongola libela awa tolongoli yango na miso ya yemei tata mokonzi ya bule papa Simon Kimbangu Kiangani. Kasi lisese oyo ye akoyebisaka biso ntango nyonso ke oyo akozongela nini pasi mpo lisese ya antilope tata asali motambu na ye antilope ake kokangama tata atindi mwana akende kotala akangami na lokolo mwana azongi epai ya tata antilope akangami akangami na niveau nini ona lokolo kende kofongola ye akende eh, papa awa nzala ezali nyama yango oyo akende tata alobi tika ye akende antilope yango ayokaka kaka te alobi ah, kuna babikisaka nga kaka azongi lisusu ntango azongi aye kokangama na kingo mwana atye espoir ka cette fois-ci nyama nyonso akokangama na kingo abikaka te papa mbala oyo mwaya akima ekozala te malamu tokende kopapa ye tata alobi akangami na niveau nini oyo na kingo tika ye akende eh, papa kasi awa nzala na ndako me papa olingi mpenza nini antilope ntango akei antilope amoni ah, donc kuna ata ndenge nini fo nakendeke na nga kaka ata nakangami bakotika nga kaka mbala misato ntango aye akangami na matoi tala kaka nyama soki akangami na matoi donc ekoki koglise na yango mpe abimi na ye me akangami mwana akimi mbangu mbala oyo tata tozosala noki akangami na, oh, na matoi ah sikoyo tike te na tozwa bamashete to papa ye mpo ayokaka te eza boye te ah, elakisi ete tata molimo mosantu aza kobondela biso mingi pamba te likambo na bango oyo bakangaki na papa Diangienda ete na ntango wana na bana ya Israele boni oyo babikaka e posa ya bapapa bango nyonso misato ya bule boni oyo bakobika biso nyonso eh? yango bazopesa biso ngonga nyonso oyo yango ndenge tolobeli yango ete papa esi asilisi manso na kati na temple oyo nyonso tozwi oyo apesi biso yango nde tokomema biso batambolisi tokende kotransmettre na bandimi mposa ya bapapa eke biso nyonso tokoka kobika ngai ya kobakisa eza lisusu te ndenge atindi ngai naya koyamba bafleur yango naye koyamba bafleur nasilisi boyo nkombo ya tata mwana mpe tata molimo santu amen Banganga nzambo ye toyoki to toyoki te tosepeli to tosepeli te toyamba toli ya ntina tata apesi biso na kombo misato ya bule o kombo ya tata ya mwana molimo santu papa libondeli. Tobondela. O nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu. Tata Nzambe, Nkolo Yesu, Papa Simon Kimbangu. Topesi bino lokumu na maye oyo bozali kosalela biso ntango nyonso. Ya solo yo Papa Simon Kimbangu ondimaki mokumba oyo ete ezali ete okoka kolongola poso yindo na mpasi, ondimaki mokumba wana. Mbotanama na yo na 1887 na bomwana na bino bosali makamwisi oyo bamikolo basosolaka na ntango wana. Pamba te na bomwana na yo Papa Simon Kimbangu olobi na bankoko na yo na baboti na yo oyo bafandaki awa na kati na Mbanza, koloba ete bakoko na yo mpe baboti na bino nanu babotamaki te, yo ozalaki na kati na mboka oyo. Elakisi ete yo ozali Nzambe. Ebandeli ya mosala na yo na le 6 avril 1921, oyo olobi ete oye kolongola moto mwindo na mpasi oyo akozalaka na yango. Tala ndenge omemi mokumba yango. Solo bokangami na yo kolakisa na baoyo bakolon bazalaki ete solo ozali Tata Nzambe. Papa Simon Kimbangu, yo nde ozali Nzambe. Pamba te olakisaki bango makamwisi ya ndenge na ndenge na oyo bafandaki awa, bakolon oyo bafandaki awa, oyo bango moko solo bandimaki ete yo Papa Simon Kimbangu ozali nde Nzambe. Likambo oyo bango opesaki bango ya motuya, po ete bango lokola basosolaki eke ozali Nzambe, koloba ete yo nde ozali Tata Molimo Mosantu. Solo bango moko bayebi yango malamu. Yango yo Papa Mfumu Alongo, Papa Diangienda Kuntima olobaki ete kino bakososola na mokili mobimba eke Tata Simon Kimbangu yo ozali nde Tata Molimo Santu. Pe osengaki yo Papa Mfumu Alongo, Papa Diangienda Kuntima ete réhabilitation ya Papa Simon Kimbangu ekoka kosalema. Solo toyebi eke na 1991 na le 12 septembre olobelaki yango, olobaki ete après 20 ans eye komonana ete l'an 2011 kuna na Mbanza Ngungu na le 3 octobre esi obimbaki Papa Simon Kimbangu. Tikete olakisa na mokili mobimba lelo likambo yango ezali kobunda kobunda wana, yango eza komonana ete Papa Kisolokele, Papa Dialunga na Papa Diangienda Kuntima bino basato ya bule bokei. Bangunia bakanisaki ete bino bokei, likambo ya yo Tata Molimo Santu esili nde ngala. Nzoka nde likambo na yo ndenge obongiselaki yango, makamwisi nyonso ozali kosala po ete olakisa solo mpenza yo Tata Molimo Santu. Lelo oyo na nzoto ya Papa Simon Kimbangu Kiangani bolobaki ete ye abunda etumba wana banda l'an 2000, lelo tokomi la l'an 2025. Likambo kaka tosengi, botala mbeba na biso te, boyokela biso mawa po ete bokoka kopesa biso kimia na kati na lingomba. Kimia wana ya lingomba nde ekokende na mokili mobimba. Tobiengamaki awa na kati na Yelusalemi. Na yo Papa Simon Kimbangu Kiangani omoni ete à partir de l'an 2023 eke tozongi na zéro, esengeli tososola likambo wana. Yango obengisi biso lelo oyo, opesi biso ba instruction ndenge nini tokotambusa lingomba yo Tata Molimo Mosantu. Obengisaki biso bambuta, toye tozwi likambo oyo bino bopesi biso. Ngonga ekoki po ete tokoka kozonga bisika tokofandaka. Bino nde bokotambusa biso, tokotambulaka na mituka, bino bokosimba yango. Baye oyo bakotambusaka bazali nde bato, pesa bango wana na mayele. Toza kosenga Tozali kaka bana.